na ba bureau na bino pona kosola na bino la mort ya papa na biso Kwedi o bino boyebi ba papo basali mosala makasi na groupe Simba ba papo ba tomboli drapeau ya mboko ba papo basali théâtre ya makasi. Moi-même je pense que le temps auto sola na bino bozomona o bozomona wana na bilili na bino tozali bomona HJ o bozomona wana alati chemise ya Flair ezali le président Elombe. Moi personnellement je parlais avec le président Elombe enfin a confirmé biso papa Kwedi n'est plus à Koufi à Outi Kotika biso que son âme repose en paix. Et les Toyos appel le président à biso que papa Kwedi à Koufi et il y a ça na HJ les Tolongo kuna Toyo ya biso mo sur place na HJ et voilà Toyo kuta au papa Lobagi à Bongo. Donc c'est une manière de confirmer que papa Kwedi n'est plus. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, Bandeko Balandi ya Sarato la télévision, Bandeko Balandi ya Top Media Télévision, le code de bonne conduite Yangoyo et Bandi comme d'habitude. Toza lisusu na sango ya mawa, to pusani na bandaku na bino, na ba bureau na bino, pona kosola na bino la mort ya papa na biso Kwedi o bino boyebi ba papo basali mosala makasi na groupe Simba ba papo ba tomboli drapeau ya mboko ba papo basali théâtre ya makasi. Moi-même je pense que le temps auto sola na bino bozomona o bozomona wana na bilili na bino tozali bomona HJ o bozomona wana alati chemise ya Flair ezali le président Elombe. Moi personnellement je parlais avec le président Elombe enfin a confirmé biso papa Kwedi n'est plus à Koufi à Outi Kotika biso que son âme repose en paix. Saratola Toluka Moeto ça la analyse parce que depuis le matin déjà Tobandaki Koloba, qu'est-ce que nous pouvons faire pour papa Kwedi Toluka Moeto peut apporter en plus Nabiso. Nouvelle onanu yo yambia gondeni. En tout cas sangwaliwa sangwamawa toyamba ngopeka na mawa na pas c'est-à-dire déjà vana banda na ko sala ba na représenter ba mes condoléances nanga na famille biologique ya papa Kwedi que son âme repose en paix. Théâtre de chez nous Mobimba et puis na famille artistique na BEP na souhaité bango ba mes condoléances. En tout cas na présenter ba mes condoléances lisusu na bisope ba chroniqueur ba journaliste parce que to comment on travaille na bango en partenariat en collaboration donc voilà mes condoléances vraiment na bisonios tout en tout cas que son âme repose en paix. Toyebi que ça passe si kobungisa être cher mais nzambe mutape sara nzambe mutazui. Voilà, mais aujourd'hui Sarah analyse nini loko nino koki koloba parce que les comédiens en général les artistes souvent ils ont une maladie au commun avena nini coup de pouce moko ya makasi pena donc ezalaka te mais era kufaka famille libota mona famille libota vraiment boye et teleminda kisande toza boye cheko e bembene fo bima jeudi azana nanda ko ya malili ba réunion salemi ba changea ki cheko lobby morgue balongwe na morgue kan kokolo ba ki ko chaye na morgue ya cinquantenaire mais pendant que cheko abanaki osala ba SOS azoleka bazobeta bakara yo eloko nini okoki koloba par rapport ya baliwa oyo ezoko sala très mal la mité Masaratola. En tout cas, tu as dit dès ton vivant, il faut préparer retraite na yo. Voilà. C'est très important. Dès ton vivant, il faut que omila ke la liwate mais faut banda déjà ko calculer que na koki ko kufaka sikoyo. Na tiki la ba na ngani voilà. Il faut banda ko calculer ka siko na koko ma pe inapte, na koko ma aveugle, na koko ma koka. Na bando vivre ndenge nini. Eza défaut ya bande ko ebele surtout ba artiste même ba musicien même comédien. Ba vivaka pona lelo mais ba bando bomba pona lobité pona retraite té. Parce que so y pona retraite ba bande ko prévenir lobby peut-être les lotam sous tous à la bateau to ya obeta bambela te pona kosunga bandeko ba koti hôpital ba komi na ba cas grave donc to ya obeta mbela te pona to lukali sungi moko ya communauté to ya ba mama to ya bandeko moko ba ya basunga ba kunde bembe mutu yo moko foza nano na assurance à vie na yo. Yo moko toi-même assurer na nous santé na yo, assurer avenir na yo, assurer lobby à bana na yo. De peur que ba yo sale loba cagnotte à buzoba. De peur que ba yo sale loba SOS
tala nanu de ton vivant batu basungi yo te. Mais batu basangani ba créer na ba groupe WhatsApp, ba créer na ba association, ba créer na ba cotisation, ba beti ba porte pas ba mécène na minene. Ba ministre. Mais tu n'es plus. Les autorités. Tu n'es plus de Jokufi. Oye babola mwana bango ba osala ote. Ba osala ngo peka tango komi na pasi. Tango zo vivre za na mai na makila to beleli bande ko bosunganga na zange sika ko vanda ba royate ba roseka ba rochola. Azara ezake époque na azara na siksa bomba raté. Mais tango kufa bayo la kisandie ki motema malamu. Que ya kufie malgré ça tout ça qui ka famille. Non, j'aime pas cette hypocrisie. To bando yo kanate mutakufi na yo lelani. Non, je viens pas. Non, les lani, mawango et outil place nini. Parce que tant azaki en vie, son azali na posta to za la ne bien na dinga ki to ngato bongisa. Donc to bongisi ta kufi, elle est partie. To sepela na liwa batute mais de fois to ça ka hypocrisie tina niveau ya muta kufi te. Oyebi yo ebi ke ti akufi bo sepeli mais ozo ya olela, olela nini. Vous comprenez? Donc bande ko na biso ba comédien makambo ezo komela bino mingi. Au moins, mutu mo tala neti ba succès ba papa Kwedi basali. Maman Bomengo. Et puis que ba papa Kwedi wana lelo fallait bazala ba icône mo na niveau mo très élevé. Il y a les colo. Tala ba succès ba bandeko na biso basali tala cheko ninga kufi. Mutu sengi tina SOS. Bokoki obimise mboka te. Tozana combien de comédiens au babenga bala patrona, baza combien? Tozan a combien d'artistes et comédiens oh ceux qui moutumora télémi a imposé moutumia ça paie ça $20 to luka moyen to bimisa Tcheko Congo. Combien baza? On s'aime pas. T'as dit qu'au Sanzarda même bisonde to travailler à boy. To lingana na bisoté. Tozo on a moins 100. Bomba. Au lieu moins 20, moins 80 bombi. Bomba. Lobi ba ochole bembe no pamba. Lobi ba rochola on attend maladie. Bato baba no rappeler bato bongo 600 masala nyos to na za ko bomba te. Vous comprenez? Donc ezo pesa baliwa bandeko tadi e pesa pasi mais pesa maele. Voilà. Et servir biso leçon. To vivaka pona lelo te. Lelo za na succès, bravo. Lelo za na mbongo, bravo. Mama ba jeep, bravo. Demain on za nango souste. Pour le bezara nzambe. Voilà. Construire lobby na on lelo ndé nazana mabongo makasi boy naza en bonne santé na la courage la mukana tongo na na salle émission donc tant on a fona bana ko construire pour na lobby na ngande za lelo na bana ko encaisser que lobby kuna na ko kota retraite forcée existe aka tel que papa Kwedi nous apprenons que côté retraite forcée à toi qui AVC voilà crise AVC sa retraite forcée si qu'on a retraite forcée soit bomba quitter ce qui peut à préparer à quitter voilà. Lelo yo liwa ba comédien et comment ka fo ba betambela. Mais pourquoi souvent ils ont ba crise ba crise ba mbasu ba nini ba mauvais sort c'est parce qu'il travaille beaucoup la famille na biso so ito ana ndeko comédien akufi to kunde na mbongo na biso. So imbongo na biso za cercle à $100 to lele na cercle à $100 to kunde na libula $100. OK. To rezo bambongo na binote parce que mutu aza envie asengi lisungi boyete. Siko po ani boko tena ba morgue cher. Ndengo zo apprendre nga ki ba changer Tcheko Congo. Non, mais je te jure, moi j'étais là émission dans la chaîne. Azena besoin morgue cher te? Je suis allé. Azena besoin à la vie, à vivre. Azena besoin à vie. Tu sais Sarah, Makambo Zoloba, moi je suis allé, Tina famille à Tcheko. Je suis allé avec mon confrère Yves, tout ça l'émission. Il y avait des discussions parce que famille va mourir presque 3 semaines. Et là comme ezo salema ezate, la famille va décider bango moko ba sala makambo na bango na marque na bango, bazui di boulou, bazui. Le comédien balobi non. Biso il faut to longola ye morgue wana to changer ye morgue. Il faut pas changer programme dans sa famille loba qui famille tchèque famille lobi niet programme na biso et go changer te oyo nyonso azali ke azana besoin ya kosunga Tcheko na era kufi azwa enveloppe wana aya nango na famille. Donc ceux qui font mal et ce que beaucoup de personnes cherchent c'est juste les enveloppes o yaka er batu bakufaka la famille ba expliquer kiango
ils ont bien dit tous on a besoin d'enveloppe wana et ya biso déjà si to l'union même pour nous changer morgue baboyaki mais chose grave hier nous avons appris que ba famille est décidé ensemble na ba comédien ba kena changer morgue ba tieye na cinquantenaire or nani or 50 pour nini ba memaka na maladie na cinquantenaire te or ça azaki na hôpital na centre hospitalier moko ya mukie bon laisse-moi na loba vérité ya tina te voilà et à ça même ba SOS na ba télévision bo sala transfert ya hôpital te à l'époque tant azaki en vie pourquoi c'est méchant. Et puis on a condamné nanga batute parce que kosunga batu ba força batute mais il faut komi yeba kende na zaboé il faut na assurer santé nanga il faut na assurer mais bango déjà baza na ba carte eza assurance non eza maman chaque akufat eza assurance te t'as dit na vie kolinga ba vivre na vie à facilité te ce n'est pas bien ba sunga yo ba apporter mais ezala te que base na on na zabo conscience ton lalo la mukebi que son na beli na kenda hôpital na compte à tel mutunya sto lingara vie à facilité avancer raté voilà il faut lukana sueur na yo bien sûr toi na batu ngani na zabo na batu c'est-à-dire ba utokanga ah est-ce que ça est important na benga bateau tout na yebi bango po ba futela nga caution non sala ngote mais bango moko na komisala na komisala omona mutu ye moko comme benga nga balobi nini kuna ba bi combien on se comprendre mais nga de ana misaleli na futi pe na répondre maman de ana sali na futi oh OK ça va na ozong selo ngona ovirele yo wana yo mo bimsama mo ce soir te non t'as dit na lobaka na batu mettre fois biso tout basunga biso to na batu derrière nous mais baza primordial te na vie nanga po bana nga bazonga classe fona bando calculer na benga un tel ba pianga mbongo oh benga président bébé non jamais maman Nathalie kutu konga sutu kaka Fatou maman Nathalie nga sutu kaka moi nga na fandi boye ba nga ba bengela nga la kisasa yo bien mère abina l'excellent la MP ça piou eleki président bébé na sutu kaka ozo comprendre baza batu bango mo baby ke Sarah na biso aza maman responsable bango mo nde bavanda ya mo na ndenge na bango to sala maman Sarah surprise hein to sala bon mais vie na yo comme vie na yo dépendre ka juste non yo nengo zano ebi ke mutu ba futela nganda mutu ba pesa ngambongo les cotisation na cotisation so ina ngina somba li papa na benga maman na non voilà merci c'est là Sarah c'est là ngamo de ana mo na go metela kati zonga kawa na zela voilà non t'as dit et ça l'a raté donc mutu bombo comment vivre conscience no ebi ke polata il faut na benga ba maman tel pour melama il faut na benga ba maman tel pour somba lipa faut benga ba maman tel pour futandaku okomi esclave mutandenga ona t'as dit asuka ka malheureux ce qui lelo a kotindaku a comment passer ba moment en retraite tellement à gérer passer na mabe et ko rattraper tina futur voilà ndo monaka akomi kosiba comment ça elle est SOS mais batu babando tout ni bela succès nyasto salara na via bomba raté pona batu mususu pe batu pe ba okabelo batu ba oselo bantinchani ba oselela o bakanyoti mbongo wana polo sana ngwata makama malonga ezate ebo ebatelela oti lobi yo mbongo boîte te bar aussi ça m'a ebi ke lobi su maman nani o ba sa su kanyo mère wana sara ba kanyota zati envie zaka ye rôle ne ama kasi na kanyoti au sala kanyota sali kanyoti tango ekoti baba pesi au lieu pas lobi su donc azo vivre na kanyoti azo vivre na kanyoti azo vivre na espoir ya na poche à mutu ya ba cotisation ba Abi na fin du mois awa. Na benga maman Gina mato futela nganda. Ce n'est pas normal. Na benga maman Bijou Ketani. Yango bazo abiso na valeur te yo mo no vandi tadi ofungola pe téléphone obenga allo yo maman ne na za bo futela nganda. Ah! Kilo ezate na monoko. Voilà, mais aussi aspect oh nani kina baksa lorsque moi je parlais de Yann Konabiso Tcheko neti déplacement na yo wana déjà herbe ba longoli yo wana ti place bagecha na cinquantenaire et singa ki ambulance il faut payer place ba ko exposer corps wana na cinquantenaire pour na 1 heure du temps. Pour une heure du temps, on paye si c'est $1000. Ndenge ngana yo kaka. Et pourtant, tu sais quoi, à Luka qui a 100.
même à 300 ya pamba. Oui, mais que tant maman top to l'excès ba voice maman top ba cotisation $150 et combien ta 300 mais ba OK no lela un espace wana pour payer $1000. Or na $1000 wana vous pouvez aussi prendre ça bozwa ngo bo pesa ngo famille ya Tcheko et koki ko sunga bango na ba dette o ba koti na makambo ebele ba koti. Donc tout ça nous avons compris et le ba famille ya Tcheko donc eza lokola ezala na batu moko bazwaka déjà mbongo moko boye ba dépendaka na mbongo wana pour voir pour montrer aux gens au bango bakenda kozwa mbongo ke no bomoni mbongo to yaki ozwa epa na bino to sali makambo biso to yebsaki bino pendant que ba facture ezalaka na moi c'est voilà tozalaki pe na décor na HJ wana tozalaki na décor à part le président Elombe tozalaki na décor. Merci beaucoup à l'artiste décor parce que il est vraiment très cool à accorder biso interview moko juste il y a 9 petites minutes tolanda interview wana et puis bandeko balandi to kutani mbala sima ce qui Jésus Christ a été to kozonga awana sarato la tolo kwa moeto ça ela bino ba analyse o bino bolingaka na makambu ya bien na ndenge ya malamu parce que baliwa to yebi ke za fait moko naturel mais oh, comment les cas des fois ça fait trop mal. Merci à maman Yvette Mbangu, merci Yvette Mbangu depuis la Belgique, maman Zozo la femme de papa Noé Mavakala. Merci na Amélia Mweba. Merci na Amélia Mweba. La private de Orlando Domingos. La private de Orlando Domingos. Donc je vous salue. Un grand merci na maman Nathalie Nana Moussibou, président bébé, maman Déborah Loubanda Kilo Amère à Calgary. Merci beaucoup. Bah vrai fan, bah meilleur fan du monde. Je vous salue parce que namoni ebele batuni tuninga na ba comme on a vu sincèrement na maîtriser mais Angelos Kawan bazebele Fatou Mukanti Dalia Onyema Debo Bouchab officiel TV Makiala Kumba Ozia Masamba bazebele Angelos Kawan bazebele nakanga ba kombo na po ezala malam erbozwa ka ba émission na biso bo papa Sol Mbemba la fille à papa surtout Sol Mbemba la fille à papa la fille à président bébé to benga kibongo Sol Mbemba la fille à papa. Merci beaucoup Sol Mbemba. C'est la Kike, la Rose Bonga, Eliezer Kanou, Sarah Abouele, Eliezer moi na classe Fana Sarah Tolaza étudiant ou t'as écouté aussi ça na Turquie. Yoka bana nanga. Sarah Abouele, moi na nanga sous ça otanga na université. Wana bane belé. Sarah. Tozi sous wana bane belé. Non, tu es une bonne maman avec beaucoup d'enfants. T'as dit toza matanga keba nanga. T'as dit keba nanga. Mais déjà, t'as dit keba nanga toza na matanga. Je vous dois du respect. Keba nanga. Keba nanga poto s'il te plaît. Na ute ko vanda. Na ute ko vanda wa. Obengi na appel vidéo. Oyambi. Ozo banangani. Na ebisi obi zela pardon. Sarah Makamo c'est Sila. Kunate. Kunate yoka Sarah Makamo c'est Sila Sarah na lini na non Sarah s'il vous plaît toza matanga siko yo okolomi na ngamba bana na ngapani limbisanga na papa Eli MK Dalia Onyema Pamela Kabea wetu en tout cas merci beaucoup na vanda kikuna mais yoka d'accord au moins je suis très d'accord avec na vanda ikuna na vanda ikuna na moni maman yo so sola na appel vidéo te tozo des annonces. Non, s'il vous plaît. Tous des annoncés. Yo vanda awa. Ngana vai na derrière la caméra OK. Comme mango awa te kolobango awa te na lingi yango te parce que ils ont touché na ba personnalité alors ça fait pas quelque chose. On dit déjà que tout ça makambo derrière la caméra. Oh kasi mais derrière la caméra nous avons une autre vie, c'est normal. Ah OK. Sikoyo poni lobi danga ozana bana. Parce que moi no yo yelinga na appel vidéo. Nakata chambre za nani est-ce que yo yebi ke makambo a peignoir wana batu misusu bazwango ya solo te nakobeta te makambo a peignoir wana ezala ya lokuta mais bon voilà naza te nini décor azala ki yoka obi peignoir pardon. Pardon, Sarah, pardon. Na yoki bien te ba de ramini ni peignoir. Sarah, pardon. Na lini na ngate, na zakuna tête émission esili. D'accord au moins était là à accorder biso interview bandeko balandi ezaka une façon ya rocha ambiance c'est pas nabino mais supportez nous, je sais que babiloko on va essayer. Vous avez demandé Sarah dans la trop comique. To luka comédie mo bientôt coach ça. To longola comédie parce que
oyo namoni et zoko kende des fois tozo linga ko pesa ndeti mo opportunité mo porte mo bu e fongwa mapona ba femme insensée voilà baluka ko interpréter ngo mal tozo bon ça déjà comédie moi bien c'est-à-dire t'as dit nga pena comme mon ndio zimo sina poto na zaka trop sincère écoute Sarah moi si oyo ya ko passer non pardon yo kana na signifie donc le mongo Sarah. Moi, comme je suis là, na lobakango avec mon cœur, mon âme, na esprit nanga na tchaka na makambonga na lobaka. Je suis un enfant de Dieu, un serviteur de Dieu parce que na ça la kanza yoka Sarah. Na comme sous serviteur. Non, mais parce que na ça la les 10 commandements na pratiquango. Je vais répondre à ta question. Le jour où moi t'as dit je trouverai une femme oh donc azayanga. Sarah, ma femme c'est une partie de moi, une partie de ma vie. Je serai très fier na ndenge papa Diego azalaka fier et pas Saratola. Ndenge papa Noé mama vakala nzinga azalaka fier et pas maman Zozo. Donc Fiona mbaki wana zaina. Non. Oh là, c'est au PC na appel vidéo. J'ai beaucoup des amis. Est-ce que pas no ebisa ki abongisa bilamba? Non, j'ai beaucoup des amis, je pense pas. T'as dit répondre ngate. Ngana na ebite ke abongisa bilamba. Moi je n'ai pas dit abongisa bilamba. Est-ce que oyebi ke tolinga tozwa nanu bon, tozozonga. Tozwa nanu décor Toyoka Makamu décor à lobby et puis on se retrouve tout justement après Koloba il y a décor. Merci. HG avec les artistes comme vous voyez tout à l'heure que je suis avec l'artiste et comédien décor du groupe Simba. Rapidement on a posé 2-3 questions parce que à cette heure-ci Batubaza le quoi on est une rumeur Batubaza sur thème ce que mon ibiso tozi ba micro to télé c'est tellement sérieux c'est pourquoi de poser ma question et pas un décor à cause na précision européenne parce que tu kouti bango awa na HG décor bonjour. Bonjour Claude. Bonne santé. Oui ça va. Ok rapidement toi qui est une actualité décor tout le monde on a HG apparemment par artiste non nous ba comité mais ils ont déjà awa est-ce que Eza Rimer to Eza vraiment vrai papa Kwedi ne plus avec nous il vient de nous quitter. Ouais Eza solo biso plutôt une répétition comme président Tskem soit avant. Et puis c'est aussi 6 répétitions toyé na bureau na biso ya groupe Simba et les toyo soit appel ya président ay biso que papa Kwedi a Kofi et yasa na HG les tolongwe kuna toyo ya biso mo sur place na HG et voilà toyo kuta au papa lobaki ya bongo donc c'est une manière de confirmer que papa Kwedi n'est plus. Ok, pour nous développer bien, pour présenter ma condoléance à toute la famille artistique Yambo Cannabiso, et particulièrement à vous. Merci. Ok, Batebele vous a surpris en mon aliwa ya papa Kwedi. Yakoyoka liwa papa Kwedi. Est-ce que papa Kwedi est malade? Ouais, Azaki malade, Azaki interné à HG. Je ne sais pas si j'ai encore une bonne mémoire, que ça va 5 à 6 jours. Et puis voilà, les lois bien mis sur Koufi. Bon. Il n'y a rien à dire, les oiseaux naturels. Non, le bâté papa d'Akola qui a mon tout pour la amitié et Bakufa. Mais au moins, on sait que Dieu a permis et voilà. Parce que au moment où Mité est au Zokana, nous, on a un problème, il y a un abisso, un abisso tchéco. Et voilà, problème, et au Baksa Malikola, problème, papa Kwedi les sous. Bon. Et maître des temps et des circonstances a décidé de bon. D'habitude des alaka, donc comment on a bongo na ba réseau na sur internet, ceux qui artistes azobé là, tous alaka moi interpellé à cause du micro, non bande kobo sunganga SOS kaningi salamaka pour nous soutenir papa Kwedi. Est-ce que papa Kwedi a benga kito ay boye baki malade na qui grave, ils allaient qui pour 5 jours, c'est qu'il a confiné mort subite. On est au Congo, madame. Nous tournons sur Yébisier. Je vais dire quoi par là. Papa Kwedi déjà place à Zaki internet, c'est-à-dire qu'ils ont soin approprié et puis ça m'a. Liwe est naturel, liwe comme il y a Koufi. Et l'igno le bagage artiste soit du problème, faut habiter à Kaka. Qui est là, on a du problème, bossunganga. Déjà avant que tout artiste aloba. Et ceux qui artistes se sentir bloqués, c'est mon malandé artiste sur un micro pour dire voilà bosungangai.
Ok, tout ça déjà, bon, boza déjà na matanga, il y a Tcheko, au couple nous bokundité, et bozu sous matanga, il y a Papa Kwedi. Un monayo, na bateau, bibino, batala bino, penza na bokebi, voilà, on a besoin de vous. Et alors quoi, joueur moi quoi koufaki, monsieur Sobando Bela. Et pendant qu'il y a beaucoup de joueurs qui koufaki avant, joueur monsieur soit koufé. Donc ils a bongo. Bande ko botala biso, toujours continuer ko confirmer to ko sabino ka ke. Toujours les sous les kambu ko ali kambu. Donc Papa Kwedi azate. On dirait HJ, ils ont qui na moi sangomo ya bien pour na artiste et comédien. Non, même pas. S'il faut dire ça toloba. Combien d'artistes bazwaka bazwa soin et puis combien de bakoufi. Avant HJ de la HJ, avant l'artiste va bazwa soin awa. Ba tout d'abord bakoufa ka artiste bakoufa ka. Donc Santiago artiste n'a rien à voir na mamba HJ hôpital est belé neto solano awa certainement na hôpital mususpe batu ba okufa batu musupe ba ozo ba soin neto lo ba Papa Kwedi akufi ana HJ et après na batu mususu na moment au ba obi hôpital ba zaki malade ba sui ba lobiko non liwe na ngo naturel maman. Mais côté la penza comme on a Papa Kwedi et puis président Elombe a eu matanga donc bino pe groupe Simba bozu matanga. Non, Papa Kwedi déjà pas na ngazalo wa Papa Kulutu. Pas na ngalo wa Papa Kulutu parce que mon papa le maître Faustin Soukari Elombe a l'équipe pas naé. Donc ezalo kola Papa Kulutu na ngande akufi. OK. Ezalo wa Papa Kulutu na ngande akufi. Na ba groupe le seul batinde les biso dia ba photo tomoni météo aza vraiment malade aza pas le faible à la donc déjà Borina Kotala hier ou comment? C'est déjà des jours depuis que j'ai appris message je cherche comment na kokende otala au moment où on a Hollande ba détena e baza wapi on me dira que aza na lemba donc c'est juste na simananga donc c'est facile pour moi na mona papa na météo. Si pas ce soir, peut-être demain, déjà dans Kemouna. Quand l'artiste est malade dans l'hôpital, individuellement, na ba organisation ANTPC et nous vivons dans besoin au moins belé. ANTPC est une association. Mais relation il y a monté cause à la personnel, ngana na ba intimité, to na ba relation ngana ve nanga. Ozomona. Elle wa Papa Kwedi. Ils sont au Koutani. Bon, nazu ngolu il a tourné na troté mais le moment que to mesana na e tanga bande ko ya na groupe Simba et puis to solene lisusu mingi tangu papa akomeba komo na biso na elo mo salama na RTNC atelier de renforcement des capacités on déplace ton ko ke to kuta na e de sololi na za pa moi na Elombe oh donc na za Papa Kulutu ce soleil depuis on commence to kutani to blagaka na tumbola ponga kipate mukolo mwana yaya lekdo na tumbola mutu nyonso pona ngai komelo kola akomelo kwa koko pana nga na sona kutana il faut na tumbola et ça fait très mal que perdre artiste ya minene ba légende s'il faut le dire na musana na biso mais après on sait pas quoi dire nous avons décidé. Ok, merci beaucoup, chers internautes. Nous sommes là à l'hôpital HJ, na Sangoya Matanga, comme liba artiste comédien, Papa Kwedi, Bisoto Yebi, Azaki ko Evre na groupe Salongo, il nous a quitté. Donc, il vient de nous quitter. L'artiste ne plus comme vous voyez. Toza Awa, artiste Wakoya, Tokozangate, Osolana Bango, Ponako. Pour informer Bino, à chaque point, il y a histoire, il y a Liwa, il y a Sangoya Matanga, il y a Papa Kwedi. Je vous retrouve juste après.